dans les noms puissants de Jésus. Seigneur, nous t'aimons. Seigneur, par la grandeur de ta bienveillance dans le royaume des Messies, Hosanna dans le lieu très haut. Notre temps est venu par ta promesse que vous nous portez, comme vous l'avez déclaré. Moi, Jésus, je veux que tous les Congolais portent cette promesse, afin que tous les Congolais soient sauvés. Je leur soutiendrai, et l'Afrique est devenue un pays seul, un pays grand dans le monde, comme je parlais à mon serviteur Abraham. Oh Seigneur, comme vous m'avez parlé, comme tu m'avais désigné, toi Élie, je t'aime, j'ai été placé. J'ai placé encore mon amour en toi par la Genèse 35, où on parle comment Jacob a été manifesté avec Dieu et Jacob est devenu Israël. Seigneur de la paix, merci Seigneur par ta bienveillance. Quand vous avez décrit dans le monde, vous avez montré les secrets cachés de la création du monde. Quand vous avez créé la pierre qui a établi toutes les choses, et cette pierre que tu as fait de ton propre gré, et tu nous as montré les formules, comment vous avez créé cette pierre que vous avez faite comme votre direction pour créer toutes les choses au nom puissant de Jésus. Nous te remercions par cette bienveillance, par cette qualité de la grandeur de Dieu que vous avez mentionné encore, que j'ai créé l'homme par une grande qualité. J'ai créé l'homme de la façon très grande au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, maintenant nous sommes de toi. Vous êtes revenu en nous, comme vous l'avez indiqué à l'Ésaïe 7, verset 14. Un enfant sera né et on l'appellera Emmanuel, qui signifie Dieu parmi nous. On sait que vous êtes venu à travers ton fils là, Emmanuel. Vous faites toutes les choses de ta bienveillance, ce que tu veux selon ton droit, selon toutes tes capacités, au nom de Jésus-Christ Seigneur. Par ta bienveillance encore, Papa Jésus, nous nous voyons dignes devant toi. Que tout Congolais soit aujourd'hui complètement restauré au nom puissant de Jésus. L'église de Jésus-Christ, par l'amour de Saint Jésus-Christ que vous êtes venus élever la lumière de l'église, comme vous l'avez indiqué, au nom puissant de Jésus. L'église, Église, lève-toi. Église, lève-toi. Église, lève-toi. Que la lumière de l'église s'élève maintenant à toute l'étendue sur la terre, au nom puissant de Jésus. Que l'Afrique qui est venue par Jésus-Christ pour restaurer l'Afrique par le nom de Gloria, que cette Afrique, Gloria aujourd'hui, soit abondamment complète de l'amour de Dieu. Que Dieu est venu seul pour marier son épouse et son église. Afrique, Gloria, vivez le mariage de Jésus-Christ entre le royaume de cieux et le royaume Congo. Le royaume de cieux qui est descendu pour reconstruire la tente de David, qui est Juda, au nom de Jésus. Jésus, demeure-toi le roi des rois. Nous te demeurons aussi le roi des rois, dans le ciel et sur toute la terre. Nous te demeurons notre sanctificateur, notre purificateur juré, parce que vous avez sanctifié ce monde par la sanctification de ton sang, les grands services, les grands sacrifices que vous avez rendus compte, et vous l'avez mérité, et vous êtes le roi des rois. L'amour est rempli dans le ciel comme sur toute la terre. Le Seigneur Jésus-Christ, le Sauveur Jésus-Christ, le Rédempteur, mon Père originaire, le roi des rois, dans le nom puissant de Jésus,
que ce pays Congo, Israël, le royaume Congo, soit libéré afin que tout son peuple, libéré au nom de Jésus-Christ, que l'amour du Seigneur nous couvre par la joie israélite au nom puissant de Jésus. Nous déclarons, nous supplions par l'amour saint de Jésus-Christ notre Dieu. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bon, tu continues directement dans la prophétie. Avant de continuer dans la prophétie, tu as maman na biso. Azana ye na royaume pour le lanzambe grave. Bon, mon aïe tant tozo sambe la wana mungo na ye. Yokana ki makasi. To sambe la pona ye avant to kota na révélation. Maman na biso toza na ye afanda na Canada, kombo na ye Adolphine Adai. Maman Adolphine. Oui, ma papa. Okoki kopesa sango moke na bandeko na yo. Ba frère et sœur na yo na kati ya royaume. Ndengo yebela kibiso na ndenge lelo toza na yo comme ça biso pe to pambola yo na miso nzambe. Amen. Amen. Na pamboli nzambe na biso pe na pesi mbote na bandeko nyonso ya royaume. Nga na kepi royaume calamité donc na 2017 awa na début. Bon, abanda kosambela mpona mboka depuis kala. Bon, na 2016 wana komaki na basusi mingi mpo priere na ngai yayo lobaka nzambe okotindela biso David te roi lokola David te waza mwana na yo azobanga nzambe donc nazali vraiment na susi makasi kimi eza kozala na ngai te so nazokamaka mwa mboka et puis nayebi bon biso na mokili baloba par hasard mais pas nzambe par hasard eza te naye kokweya na video moko ya papa Edil César na prophète nakosi bino te chaque façon ntango nakoyoka nazoka moto na motema na nga ndeti eloko mo ezozika nayoka kimia e nayoki nga alobi me makambo nyonso oyo ezoloba moyo eza ma réponse donc nga naduta kutu te ntango papa olobake nzambe aponaki ye tozali nzombe wana emataka nga mingi nzambe aponi yo nzambe aponaki ye mpo akamba donc capitaine na masuwa vraiment ngai nakumisaki nzambe mingi mpo ndenge kaka bible elobi na ndenge mpe papa alobaka il viendra, il n'aura pas d'aspect bato na mokili balima mona aspect mais na kati na bonzambe tomonaka aspect ya kati donc namonaki nde bolingo mingi na kati ya papa yango na pamboli nzambe mais lisusu nde naye koyoka nzembo oyo mba liboso toyembaki tobandaki balobi ke nzambe oyo ozali nyonso ya mokili avandaki na divan nayebi te nazalaki na méditation et puis nzembo wana eyelinga na bandi oyo banzembo wana bacouple mosusu kutu nazose rappele te pongesa lokola ememanga nde naye komona loboko moko motaye euti na likolo esimbi mwasi moko na mokongo mwasi wana aki lokola moto aye na kunkiko aza courbe ntango kaka loboko wana esimbi ye asembwani akomi tout droit sikonga nazokamonga bi kasi abiki te abiki na mokongo tout ça mais nakomprenaki te nga alobi makambo nini oyo sikoyo image ya mwasi oyo yesu abikisaki na kunki wana eyelinga celle-ci est aussi une fille d'Abraham akangamaki depuis kala tout ça donc histoire wana eyelinga nga alobi mais nayaki vraiment kodiscerne te nde nayaki kopartage na papa alobi mais eza yo ndamona zwi conviction nakumisaki nzambe mpo nzambe atalisaki nga ndenge nini neti vie ezali kaka kotala mingi na se kotala likolo te mais sikoyo na royaume ezopermettre nga natombola miso plus que na se mwami alors na molimo nakomisi nzambe alors chaque fois nazolanda bavideo nazosepela et puis lisusu ntango naki obondela ntango avant kutu ezaki apres nayebi lisusu question éclatant na bazaki kosala makambo ya dialogue na mboka na biso eza kotumisanga badialogue yango nini basalisa bana na nzambe tobondela po te likambo ya mboka na biso ezaka likambo ya nzambe sikoyo mokolo wana na loti tozalaki na eglize ya monene tosangani bato ebele tozobondela
sikoyo na ndenge wana babandi kosala badialogue na bango wana ya Senko sikoyo nayoki voix mouti likolo elobi opelela Saint-Esprit, gloire à Saint-Esprit zinga mboka mobi sikoyo na église mutu moko azosambela tenga nende tozosambela te ondire mpe basango baki liboso sikoyo ondire puissance moko ezinga na telemi na tomboli liboko na bandi kobelela puissance ya Saint-Esprit mbala moko neti na nini nazomona basango bazobima alakelele moko na basutani na bango bazobima na église sikoyo lere na sisi priere na fungoli miso na tuni mwasi mo bato toyaki na mona bima bango bazobima mpo na nini tozobondela mpo na mboka balobi me priere na yo wana osali te yango mpesi bango babimi mama na kanda sutuki na lamuki donc c'est un peu ça et puis chaque fois nazokoyoka aloba papa ozomona vraiment eza na source napamboli nzambe mingi po nzambe asali nga ngolu mpo nasangana na bino tout ça napamboli nzambe na kondimoki oyo nzambe alobi akokisango mpona ekolo na biso Congo royaume ya Congo tout ça po tozala na esengo tozala na kimi oyo alobi na biso la paix, la victoire et le succès. Amen. Voilà. La paix, la victoire et le succès. Jésus de la paix, Jésus de la victoire, Jésus de succès. Et ça, il est bon. En tout cas, soyez la bienvenue, maman. Na royaume ya Yesu Masia oyo kitina mabele Jésus aza réel, aza vivant, aza solo, aza kokisi. L'accomplissement se verra bientôt. Mais biso c'est au monde verra on a déjà. Bon, ba membre pe soki bozana likambo ba muke to sala koyamba mama na biso comme ça to continuer pour notre temps. Mukili mobembe koyoka ba nouvelle ya kitoko lelo to koyoka. Amen. Tozala bolingo nzambe. Amen. Amen. Bon. Amen. Merci beaucoup. Amen. Alors, donc toko nakotanga lisusu Bible soit papa mafuta tangela so atangela biso na verset toujours ya Matthieu pour toza ko enregistrer ngo pour to yebake liloba ya nzambe na position nyonso il fait la accomplir. Et koko ratete avant mukile lala mukile zolala liloba foi comme accompli eza valeur nzambe nzamba zala ndambu te nzamba za complet asa le commencement et la fin avant le commencement yesa zala après la fin azala kakaka il est toujours celui qui existe yangona tobenga kaye il est celui qui existe celui qui existe tant to lobango lobi to lobi susu c'est lui qui existe. Après une année, de Azala Kakaka, Amen. Le commencement et la fin, parce qu'il y a Salaki Mukili, le commencement et la fin. Mais amen. Il est celui qui existe, Azali Kolo Yawana, au nom de Jésus. Matthieu 5, 18. Matthieu chapitre 5 verset 18. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Car je vous l'ai dit en vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota ou un seul trait de lettre, jusqu'à ce que tout soit arrivé. Amen. Tu comprendras. Yangwana liloba oye loba maki pona biso na Congo Israël. Tokomona ka yango po Congo Israël. Bon, message ya liboso na ina loba pona na révélation ya lelo ezalaki na date ya mardi le 19 juin 2018 vers 21h55 de l'après-midi du soir soit nzamba zoloba Seigneur aye tolamuka donc Yesu azongi tolamuka après na yoki Seigneur dit oh peuple congolais tolamuka na pongi wana nzamba zoloba peuple congolais tolamuka na pongi tolala lokola kidiba te tolala lokola batu bakufa te po oya kufa
akolamuka te akei na lieu de repos. Mais Nzambe alobi tolamuka na pongi. Qu'est-ce que cela veut dire? Nzambe sa yeme batu bazoyeba te. Batu baza ko ignorer. Batu balingi koyoka te. Batu bakomi na ba divergence ya bandenge ebele. Tellement église epandi batu. Epesi batu na ba désordre. Epesi batu côté beaucoup côté matériel. Au nom de Jésus. Yangona Nzambe alobi tolamuka na pongi. Soki oza pembeni osolamuka lamusa moninga na yo. Oyo azoliga kolamuka te. Cela ne veut pas dire que mutazola la pongi alala ki aza konofle. Non, ce n'est pas ce genre d'une personne. Mais muto aza vivant. Azo yoka te. Aza ko comprendre te. Aligi ko changer te. Lamusa ye yebisa ye Nzambe lobi lamuka na pongi. Luka elongi ya Yesu, royaume eseye, royaume ezali yemoko Yesu. Oyo Yesu alobaki na Matthieu 24 verset 14, soit 25 verset 14, alobi la bonne nouvelle, le royaume va propager la bonne nouvelle jusqu'à la fin du temps et viendra la fin du temps. Donc c'est ça le royaume oyo toza lelo. Biso nyonso bato baza kolinga ko comprendre te. C'est au monde ndenge ba ange lo bazoyemba Hosanna dans les lieux très hauts. Le royaume des promesses, le règne des royaumes. Notre Père, que ton règne arrive, ce règne est arrivé. Tozana règne wana. Tozana papa na biso André Poisate andaki a témoigner oya monaki Yesu azo solo wana ngai. Oh, Jésus a fait un message, il y a un moment. Mais a fait un matalobi. Bon, tu continues. Alléluia. Je m'excuse. Ok. Alors, donc, tu continues. Le mercredi, bon, et ça, ma vision, il y a un mois en juin. Bon, nous avons parlé sur le mot Lemba, mais a précisé que Lemba est sorti des Israélites dans côté Afrique du Sud. Mais nous avons parlé Juda yende apesaka ndunda. Ndunda elingi koloba provision. Parce que Nzambe ça a lagisanga très longtemps, quand vraiment tant on a bandi ministère on lagisanga ndenge catholique, ba missionnaire a mindele baza ko yiba mboka na biso, baza ko lagisanga na forme ya bandunda. Na se ya mabele ezokende na poto na ba Vatican. Donc bazalai koya pona makama Nzambe te. Mais bazalai koya koyiba richesse na biso. Na mona ngo na miso Nzambe zo lagisanga yi. Alors, yamana Nzamba alobia wa Jida yende apesa kandunda. Donc, Jida azali provisionnaire. Parce que Nzamba tcheye lokola tema tcheye mokonzi. Alobi lisusu Jida. Alobi lisusu Jida azali berger. Alors, ce que tu as une question. Jida azali berger. Donc cela veut dire que Nzambe azongisi bokonzi ya Jida par Jésus-Christ na mabele oyo. Jésus lobi règne na ye kozongisa règne ya mutu. Mais règne wana ezali ya ngai Yesu. Mais ayo kozongisa moto azwa règne. Donc batu na mabele bazwa règne. Mais règne wana eza ya Nzambe, eza Satan te. Po Satan ba yaki na règne na ye. Satan a ébranlé Moukili, a bébissi Moukili dans les 4 coins du monde. Mais Jida a eu qu'on restaurer Moukili Yanzambe. Yamona Jésus Lobaki. Le royaume des cieux est descendu sur la terre pour recouvrir, pour couvrir le royaume de David. Amen. Alors, donc, verset on a autant un mot un peu rapide parce que tant nécessaire, je lis au nom de Jésus. Après cela, je reviendrai et je relèverai de sa chute la tente de David. J'en réparerai les ruines et je la redresserai, afin que le reste des hommes
cherche le Seigneur, ainsi que toutes les nations sur lesquelles mon nom est invoqué. Dit le Seigneur qui fait ces choses. Donc, on est maloba et comment maki naba apôtre naba acte des apôtres. Baloba ki yango oyo biloko ba prophète baloba ki yango bango ba répéter ki yango. Sikoyo to komi na terme ya reconnaissance tant tozoloba to sambela nzambe par sa reconnaissance parce que liloba ekokisami. Jésus m'a dit la parole de la Bible est accomplie. Si vous avez un moment d'accomplissement, vous avez un miracle. Miracle est que muto aza nzambe. Miracle est que muto aza na bilembo ya nzambe. Miracle est que muto yo azali ya nzambe azokokisa musala nzambe. Mais miracle zoko pesa kondimisa biso ke ba prodige wana eza ya solo. Mais nazolo bana miracle oyo ezowuta na bana nzambe. Oyo bazowuta na bana satan te. Ebe oyo ezowuta na bana ya nzambe. Po ya bana satan bazolo ba solo te. Bazosala miracle magique. Mais miracle ya nzambe ezali. Tango na mona ki papa azoya na ndako na ngai akota na clôture oyo atena maki na porte ba angelo bazako permettre okolsa ete azoluka buto abeta code po porte fungwama menga na sana simana ye tanga moninga na kiteni ya kipap akote kizamba na tuni Seigneur pona ni nazukima Seigneur alobi na ngake parce que bango bazana magie bino bozana gloire ya nzambe pe bino bozana priorité ya gloire ya nzambe oyebi priorité ya gloire ya nzambe ngolo banene. Obi muto azo voyager na première classe na avion soit na business class na ba bagage na ye ba komaka priorité donc ba bagage na yende ekobima liboso na tarmac ba bagage na yende ba po ya wana de bazo benga priorité ya wana biso tozana première ligne ya wana nzamba lobi ke apesi biso promesse ya 6e ciel après yena 7e ciel biso tozana 6e ciel. Pour biso tozana priorité ya gloire ya nzambe na yebisa bino lelo priorité ezaka kapona kofanda na lola te mais priorité ezali par les qualités du royaume. Quelles sont les qualités du royaume? C'est par son règne, c'est par son autorité et ses fonctions. Biso bana nzambe ba se ya nzambe tozana yango na lelo yeso ayeli biso nde esika bato bakoyeba ke Jésus-Christ de Nazareth aye vivant aye kosala musala na ye na bienveillance na ye. Amen. Ndo totangi verset oyo totangi yango mpona kolakisa ke liloba nyonso nzambe alobaki avant la fin du monde ekokokisama yango yo accomplissement. Accomplissement c'est plus que le miracle. Accomplissement ezali ye moko nzambe. Jésus lobi Élie, crois-moi quand je te parle, ça doit être accompli parce que je suis l'accomplissement de la parole et je suis l'exécution de la parole de Dieu. Donc, nazalaka na kondima na ngai ke Yesu wana asa kokisa de lobana ye. Tanga zolo bela ngai na yebi ke Seigneur oso kokisa yango. Po nazala kondima na nga makasi. Oyo aza kondima yango te akoyoka ka soni tango liloba ole kokokisama. Akokoma pour mouiller akozanga na ndenga ya koloba mais biso déjà tozondima nzambe c'est par la foi. Quelles sont les qualités de l'église? C'est la foi, la vérité, l'honnêteté et la sincérité. Biloko na mine yango nezopesa église était la ma na bosembo. Bon na continue wana yango no moni Juda yende apesaka ndunda donc apesaka provision. Juda azali berger. Jésus nous est venu en qualité de Juda. Congo qui prend le monopole du judaïsme. Congo ezali Juda. Nabo Congo, nabo konzi ya judaïsme. Oya Congo. Nzamba yena moto ya poni. Ache roi ya mabele. Roi wana a positionné yena Congo comme Juda na ye. Par le royaume de David. Toleki. Au nom de Jésus. Amen. Le Seigneur Jésus-Christ
parle à Emmanuel. Ainsi dit le roi Jésus-Christ. Emmanuel namonaka yo kitoko nangai. Alobi Emmanuel, Emmanuel namonaka yo kitoko nangai. Donc ce que Jésus azomona Emmanuel aza kitoko na ye. Donc Emmanuel azo référé kitoko ya Jésus na mabele. Namonaka yo kitoko nangai. Donc bonté ya Emmanuel eza bonté ya Yesu. Yangona nde na yebisaka bino ko Emmanuel wana zaka quand même Jésus. Mais ba fonction ekeseni parce que nzamba zaka moko. Ndenge Jésus azana le Père, ba fonction ekeseni o aza le Père, o aza le Fils, mais na bonzambe bazaka nzambe moko. Donc kitoko ya Emmanuel ezomona na elinzeza. Malgré la kokomona na mabe na miso ya bato, mais Emmanuel azala kati na ngai. Nde ye aza kitoko ya nzambe. Nzoto o ezali ya mabele, mais vrai Emmanuel aza na kati na nga. O pe nzoto pesa kaka Emmanuel. Ozomona, mais nzambe fo akende na logique ya création. Fo Emmanuel ya mutu pe azala comme Emmanuel esprit. Mais ça kaka une personne. Et ça kaka mutu moko. Donc il y a une différence à ta moukete. Et ça pour faux oh ya chair azala na esprit azala mais bazo combiner mission moko. Une seule personne. Na continuer. Amen. Nazali koloba Isabelle Boye. Maman Isabelle ozoka ngai. Oui papa. Nazali koloba hein? Donc ngai nazoloba na maman Isabelle. Yo la kisai ye ozali dignitaire autorité pe moi si moko ya pamba pamba te ye azali pe mundele. Donc complexe d'infériorité za wana na kati na côté ya maman Isabelle parce que za na côté mundele, mais nzamba zoloba ke maman Isabelle ayeba ke yo ozali dignitaire wana français na yoki oza autoritaire moi si moko ya pamba pamba te. Tu vois hein? Ozoka maman. Oui papa. Donc la kisa ye donc nzamba sa bandi ko déclencher yo na ye. Amen. Banda ko la kisa ye ke oza moto mukete ndenge tolobi awa. Ndenge tolobi awa ke oza moi c'est dignitaire autoritaire soit autorité ye aza pe mundele. Donc ye aza mundele. Donc nzamba confirmer nga ke muto aza mundele quoi. Donc yo la kisana mundele wana ndenge wana. Alors to sambela pona maman Isabelle. Donc nzamba pesi biso recommandation to prier pona maman Isabelle. Pourquoi nzamba za ko continuer koloba likambo ya kosambela pona maman Isabelle? Pour nzambe alinga déclencher likambo moko ya munene na kati ya vie ya Congo. Yango na nzamba zolo bazali mwasi ya pamba pamba te. Na yebiso likambo na wata oyo wa papa mafuta woto lobawa. Azolo na mama Adolphine ke soko funguli motema na yo oko retrouver makambo ebomba mana kati ya vie na yo. Yango na sengeli biso nyonso na royaume toyeba ke nzamba za merveilleux. Aza na ba plan merveilleux na kati na biso. Amen. Bisika to wuta to yebite to zalaki banani. Avant to bota malisusu. To yambala boni na mukilo yo pe to zongaka. Mais lelo toye na moment oya suka ya royaume ya Jésus na mabele. Yangona na mukile zwa mutu nyonso normal. Ko zwa mutu zero te po yebite. Yo moko po mi yebite ndengo zali. Ozomona. Donc na continuer awa to sembela pona maman Isabelle. Donc on va prier pour elle. So to silisi to sembela pe pona maman Adolphine. Bon awa siko yokawa Isabelle azali vigne
siko zana sesa Isabelle azali vigne ya kipa vita mama donc nayoki nzambe alobi Isabelle azali vigne ya kipa vita na nzambe nayoki vigne mais nzambe lobelanga mo mususu pona comprendre yango bien vigne naza ko comprendre te vigne na sens elanga vigneron nini je ne comprends pas nzambe na sambeli na yoki mama mondembe alors papa nazali na kaki micro parce que soko zate na oloba te na yoki mama mondembe alobi bato bakozala troublé cela veut dire likambo ya mama Isabelle cela veut dire likambo ya mama Isabelle bato bakozala troublé donc nzambe a utilisé mama mondembe na ye na bisavinelo moko mama mondembe bana kobomba kombo na ye aza koloba Thérèse mondembe ezalaki nanga problème mpona prononcaka mondembe fona sala ko exercice mondembe ye moko ayo koloba nanga sikoyo okoki kobenga nga nalobi il faut tosala ngo toza na choix te mondembe afana benga ye na sala na exercice na koloba na erreur te mondembe je mosusu nzambe alobi nanga me ye apesi yo kombo na ye complet kombo na ye ezali Marie Thérèse na bengi ye Marie ngabi mama yo lobaka vérité aye koloba na ngai wi kombo na ye ezalaka Marie Thérèse mais ye asosolaka biso kaka na Thérèse mondombe donc mama wana aza na likambo na nzambe na ye yango na papa mofuta alobi soki opesi motema na yo okoretrouver les choses cachées. Osomona donc nzamba badi ko utiliser mama mondembe na dimension ya osakana te amen osomona na dimension ya osakana te mama mondembe alobi Isabelle nini kuta mama mondembe alobi bato bakozala troublé pona mama Isabelle. Donc likambo batu bakanisaki te likambo batu compliqué na mutu ezali te neya me nzambe ayebi esika neya ezali esika mai ya laki ezoningana te nzambe aza wana ayebi ozomona na nsima ngai nalobi esika Isabelle azali esika nalobi nasima ngai nalobi esika Isabelle azali chapeau etelami wana wow donc esika Isabelle azali chapeau donc couronne etelami wana. Amen. Amen. Merci Jésus. Après nzamba zolo balanga asa simbisi yango na musape ya munene wana asa simbi yango nzamba lobi après nzamba lobi Isabelle azali chapeau ya kipavita. Wow. Alléluia. Isabelle azali chapeau ya kipavita. Azali trône ya kipavita. Oui, j'ai cherché sur internet, j'ai tout lu là, j'ai vu, j'ai tout. D'accord. Donc, et puis, ce qui total bien, maman Marie Mondembe, maman Marie Thérèse, asa lobela ki biso likambo ya maman Isabelle, que amona ki endenga zo sambela. Maman Marie okoyo ko répéter biso poto zo ke na loko moko wa, poto comprendre, po foto zo ke nepena na parole ya Nzambe, to zo kende na oyo makanisa batute.
Maman Marie Mondembe. Amoni ba maman Mouri na Tanzanie parce que comme ya Marie eza munene maka. Sukali. Ngala monaki bana ebele bana bana nyonso bazana adi pour ya 13 ans. Mais ça on voit pas ebandi te kanga na te mais pas esuki ezomona na te ko bazae pote. Ko bango nyonso moto na moto avandi na mesa liboso ya mesa na ye eza na sani ya biloko ya kolia. Bon, biloko wana eza na mesure moko. Moto aleki moninga na ebele to na muke azali te. Ko bana wana nyonso baza bato moindo. Siko ngai place na vanda mama Isabelle ta yaka vanda côté à gauche na ngai. Tango dozo mona bato bana wana bazoli ya mama Isabelle atelemaki lokola na violence. Alors en tout cas vraiment Jésus ce qui yo délivrer ngai te moi ezate il faut yo délivrer nga pona sa musala na oti mukona okufa. Elo ngala mona ki yango. Amen. Ce qui Seigneur Jésus-Christ délivrer ngai na osala musala na yo ti na kozonga na maboko na yo. Donc cela veut dire que Nzambe azola ki sasuli kamone pa mama Mondembe ndenge ngai moko pe na monaki ngai pe na force ki te pona sambela pona mama Isabelle. Mais na moni mama Isabelle bimeli nga le prophète délivrer ngai. Na bi menazo délivrer yo déjà. Alobi nanga susu après ce qui 2-3 jours ana moni alobi nanga sambela tika badoso sambela kaka pona ngai. Na bi o mutema ndeni nozo sala même égoïste na sambela pona bato msusu te na sambela kaka pona yo moko na bi quelle violence ndenge wana. Osomona na banda ko benga ito zo sambela parce que recommandation Nzambe il faut sala mo recommandation na yebisa ka bino la nso soki Nzambe alobi privilège à mutu to ko bomba mote il faut dire la vérité. Lelo oyo bato msusu ba bandi ko kufa tozo kenda ngo après po ba bombi ba privilège à bato Nzambe zo frapper. Tu ne peux pas garder le privilège, j'ai dit l'onction de quelqu'un, Nzamba tche yo témoin, yo ko bomba yango, po yo o régner kaka yo na mwasi na yo to na bana na yo. Muninga régner te, yo za homme de Dieu, au bombi privilège, tu vas payer ça avant que tu meurs. Oko futa yango. Alors, biso toza na kacha bolingo Nzambe. Soki Nzamba lo bilinga likamba mutu, na yebisaka bino, to bomba ka mote. Comment garder le secret de quelqu'un? Non, ce n'est pas bien. Attention que Nzamba sani mutuana na onction ko lekangai. Je vais en parler. Pongai pona ngai ezalo kola na boti mwana na sali ba prodige mnene na sepeli. Que na yebi ke bana na ba botami bazo sala makamba mnene, Yesu a permettre que mo boko kiko sala makamba mnene ko lekonga na sali. Ça j'accepte ça. Ozomona ndebo Nzambe za ya mwana bonzambe za te ngai nazwa baninga bazwa te. Non, ça c'est pas bien. Alors, au moment que na bana ko sambela pona ye, mais Nzambe aye ko lobali kambo susu na Paul o azana prison. Alobi na moto azana prison même chose ndenge ye mama Isabelle alobaki na nga délivrer ngai. Et je dis que je te délivre déjà. Pe Paul a monique nga nazo délivrer qui pa vita. Tango na délivré hier à l'attaque bilamba ya rouge. N'est moi la tête. Oui, c'est ça. Donc Paul a moni qui pas vite tango na délivré hier, na délivré na mwana na ye. Oya kufa. Ils étaient condamnés à mort, ba condamné ki bango na brûlure, donc ba tumba ki bango. Yena mwana na ye. Mais ngai na yebite makamune nezole kana kacha molimo na Nzambe. Alléluia. Baba c'était tito. Ozomona ngai na donc Nzambe zo sala makambu na ina kati na ngai naza uyeba te na kacha royaume. Akeko ko alobi na mama Mondembe ayoko loba susu na Paul na prison pour une seule personne Isabelle. Mais tant que Paul alobi ango déjà 2 jours avant
nga nazo sambela na mama Isabelle mama Isabelle nazo mona yo za mwasi moko lati bilamba ya pembe ti na mutuna yo elongi ya mwendu na yezo monana ba couvrir yo lokola mutu ba tina cercueil nga okufa te oza vivante pe na moni na bilamba olataki ya pembe nazo mona oza na mwana pembeni na yo mama Isabelle. Oui papa, c'est ça, oui. Mwana ozana mwana pembe na me mwana wana ba couvrir bilamba nazo mona elongi ya mwana te mais siko nazo méditer loin de là nazalaki na idea Kipavita na lobibe loin de là ezalaki na ngate na yebisi mama Isabelle yo toyeba yo sokozana ezakala mingi te. On doit connaître qui es-tu, ouute ki wapi ozalaki wapi. Mais tango Paul yo koloba likambo ke o délivrer Kipavita na mwana na ye, je crie ça 100% parce que nga na mona ki déjà mwasi aza lokola ebembe maza vivante pe na mwana na yaza caché mais mwana wana na sako mona yaza neti trésor na yebisaki mama na yebisaki pe bino que mwana wana nazo mona ye aza trésor très valeureux mwana wana. Bon, tango Paul a kolobango na koluka lisusu Paul po alobelanga on a enregistré en tokotsa on a vidéo ozomona. Donc Paul a opesa biso ndenge ya zwakiam ozomona. Donc mutu aza na prison ngai na su message Paul a confirmé biso na kombo kaka. Alors yango ozomona ke nzambe na biso aza munene tro nzambe ayebi plan na biso. Ayeba plan na biso kala yangona soki natali motema soki nazotanga motema ya mama Isabelle na yebisa bino aza mutu moko aza motema ya mawato. Elle cherche que le Seigneur ya kutungisa nga l'air nyoso na lingi vraiment ata santé na ngeza na ntina te mena yeba nzambe. Elle veut connaître Dieu. Azo lukaka ke longi ya nzambe. Mais tango Paul ayo ko loba biloko wana ngabi okoza na mutu bena bozo yeba te. Aza yango moni tango nzambe azo loba awa lelo yo. Mobali aza na ya mundele wana copain wana asakana na yete ya aza dignitaire. Mama Isabelle aza dignitaire. Aza autoritaire. Aza mwasi ya pamba te. Amen. Avant ça na mona ki mama nzamba zoloba na ngai azo solo na mona ya mama Isabelle comme ne Pierre aza na ba âge de 17 ans nzamba zo solola na mona na alobi na ko déclarer yo comme prince na ngai ndenge mama na yo aza lelo. Ndenge mama na yo aza lelo. Mais comme Dieu a parlé que na ko déclarer yo prince azoba na mona na ye comme mama na yo aza lelo. Parce que ceux qui moi nazali prince mama azali princesse to mama koza na titre mususu o ezali plus supérieur ozomona. Alors et l'équipe makambona to yo pesa o nzamba lobi lelo. Après et continuer na ko expliquer pour faut comprendre que nzamba lobi alati chapeau couronne ya Kipavita. Donc couronne ya Kipavita ezali papa mafuta okoki ko expliquer biso to comprendre na valeur na compréhension na yo. Non répondre ndenge nzamba lobi Isabelle azali chapeau ya Kipavita. Donc aza couronne ya Kipavita ningo banene. Et à mon déjà na ko témoigner na va expliquer wana que na confirmé ma moto loba. Je parlais d'Elisabeth et pas à Motomo comme Sika. Et puis si maintenant on va parler la femme n'a pour la maman Mondembe. On colla moi azali ko bonde là na episi que maman au faut ta papa catholique.
Mais prière n'a pas mouké et touché à ma casse mingi. Donc, à ce moment-là, comme on voit ensemble, et que c'est pas ma camme. Voilà, maman, mon début. Donc, na batmi balé oyozo tanga lelo ngai déjà na sina lobela ki bango témoignage na ngo wala to longo siko pour la couronne eza bokonzi ozolata maman Liliane donc maman Elisabeth pardon parce que nenge maman oyaye lelo yo asalaki témoignage moko alobi ke moto mosusu oyo awutaka po akoma mokonzi to mpo boye azalaka moto moko to ya ntina te. Puis quand tu es en train de dévoiler les secrets ya maman Isabelle ke azali boye mobali ne boye amona face wana ezali face moko fo ba dévoiler yango mpona kolongola déjà partie moko ya obscurité na ye. Sikoyo ne nzambe azolakisa parti akoma na nsima sikoyo parti nango yango ya kimokonzi. Donc couronne eza bokonzi oyo ye fo alata donc kala mingi te selon le plan de Dieu. Donc aza moto oyo tokotie na baarrange ya bamama Esther. Amen. Donc après, papa aussi révélation au contient dans révélation ça qu'on continue quoi. Bon, en tout cas merci mingi ala tibo konzi. Merci. Il y a ba qualité, il y a ba maman Esther, alors bien ou bien. Sagesse na eza bien. Na ngai te ngai na lobango, na ngai bino moko. Soki ba maman msuto bato msuto ba kosala commentaire, ba ko pesa biso explication pe ba ko lo bato yoka. Po eza mokili mobimbe ezolanda ngo kwa ozomona oyo eza nzambe apesi révélation apesi qualité ya mama a se laisser affaiblir te na copain na ye bafandi na ye po aza mwasa pamba te alobi bien oza dignitaire autoritaire puis mwasi ya pamba te. Mais elle se voit toujours, elle est rien, na yebisa bino na solo la na ye ngai baseka ngaka balinga ngai te bafinga ngai ozomona. Donc menzambe ayeba ki ye déjà. Alors ceux qui mutoza na commentaire anga sala ba mama na biso ba papa akoki pe ko bakisa na likolo ya papa Aimé Mafuta. Omoni par exemple ngai personnellement naza presque na 3 qualités ya bokonzi nga na zanango na ngena pesa exemple peut-être eza plus donc na ebité na kokoloba na fandi na trône ya David nzamba benga nga pe David mais kombo on nzamba pesa ngai eza Eli dernièrement ayo koloba ke kombo na yo eza Eli Emmanuel nzamba lobi soki tolingi to kota na vie na ya bonzambe biso nyonso tokota na kati ya Emmanuel o azali papa Eli Nzeza. Po Emmanuel aza temple ya Jésus. Comme Eli Nzeza aza temple ya Jésus. Po nzamba sali Eli Nzeza une direction humaine o ye nzambe azolekela na mokili po atongelanga na ye akobisa musala na ye lui-même Jésus-Christ. Ozomona donc nazo porter ba kombo ya nzambe po nzamba zo tambola na kati na ngai. Alors nzamba lobi na ngai couronne oyo ngana zana ngo couronne na mutu na nga eza ya Joseph. Cela veut dire na lati onction ya Joseph na mutu na nga. Couronne ezo lakisa bokonzi. Mais kombo na ngai na donc na zu onction ya Joseph pe na zu kombo na ye. C'est clair. Mais afin de se na trône il y a David pour apesinga bokonzi ya David comme bokonzi ya Jeda. Ozomona wana ezali sikoyo de. Troisième, nzambe asali nzoto nanga comme une pierre appelée Emmanuel. Donc Emmanuel en vérité asa esprit saint nzambe pour nzambe bakoko sala était esprit saint bakoyi ko sala était. Mais nzambe asali a créé mutu na valeur esprit na ye. Po esprit na ye eya kokokana na mutu wana.
ou bien nzambe azwi esprit na ye alatisi esprit na ye nzoto oyo babengi elinzeza pe esprit wana akokisami na esprit saint donc nzambe akonfigure ye azwi oyo nyonso eza na kati ya esprit atiango na kati ya moto oyo elinzeza azwi nyonso eza na kati opération donc nazoloba oyo nyonso eza na kati ya elinzeza akokotiango na kati ya esprit saint nde yango na ntango nazotambola nazomona mwana 16 ans alandaka ngai ntango natuni bamama na mibale ya mindele me mwana azolanda nga lere nyonso nakende na mutuka azolanda nga nakende wapi azolanda ngai bamama na babi yo yebi te ke ozali rempli par la puissance du Saint-Esprit balobaki Emmanuel te ozali rempli par la puissance du Saint-Esprit donc nalinga te naza mobimba ya Emmanuel ozomona sikoyo ezolakisa ke naza na makambo na misato oyo nayebi na bomoi na nga eza yango wana eza ndenge moko na mama Isabelle alati chapeau ya kipavita donc azui onction ya kipavita azui honneur ya kipavita. Faut bien comprendre. Tout à fait. Il faut te comprendre bien. Mais alati bokonzi ya kipavita valeur d'onction. Cela veut dire kipavita oyo azongaki na nzambe se repose ndenge nzambe pe asali na David. David se repose, nzambe a remplacé David na place ya koko na ye elinzeza. Mais na nzambe kokozongisa ngo. C'est facile. Donc lelo maman Isabelle alati onction, alati bokonzi ya kipavita. Donc na kombo na ye alati yango. Donc tolobi en tout cas félicitations en anglais tolobaka congratulations. Donc félicitations maman Isabelle nzamba pambola yo mingi o continuer na motema na yo ko kanisa ba regretter ba susciter comment nzamba poninga boye soko bano sala ba calcul ndenge Jean Baptiste asala ki nzamba ko kolongola ngwa pesa ona mutu mususu bon eloko mususu na ngina loba hein nelo mususu na ngina loba esprit ya nzambe esalaka tout tango Yesu azoloba na ko yepa na lokola muyibi tango Yesu azoya azo circler na ndako na yo na motema na yo na ba avantage na yo na ba désavantage na yo nde place biso tozwaka lipa ya nzambe toyeba ngo lelo tango obebisi na likambo moko Seigneur nde na moment wana yaki yo sokotaki na désordre yebaka ke orate lipa ekeyi solo ekeyi yangona il faut tozalaka prudent. Le Seigneur peut nous arriver à n'importe quel moment. Ezala na se ya pongi, ezala na bomoyi, na lobi vraiment tolanda message très bien. Nzamba ko lokota mutu moko ya ntina te, ayebine ko sambela te, maman Isabelle, donc ayebo sambela te, soki tolobi lelo to pesa ya sambela ko kate. Mais loko ezala motema na ye, azo luka nzambe. Azo lukaka nzambe. Yangona mama wa ya 12 ans ya makila abikaki po azalaki ko luka nzambe. Amoni Jésus alobina za mesira sona ete tikaka kana simba te lamba na ye. Ozomona. Donc nzambe alakisi biso motema na ye, donc il continue. Alors après wana nde na yoko yoka siko awa mama Marie Mondembe apesi ngai pain oyo ezali lokola gâteau. Apesi ngai lipa wana babe yango pain gâteau kitoko na miso komona lipa ndenge wana na mabele oyo te ndenge na monelaki lipa wana. Mutu apesi ngai lipa wana mama Marie Mondembe. Gâteau ya kitoko ndenge wana. Amen, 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 amen. Donc nayebi si yo après maman Mondembe azoloba
Isabelle azali lien pe source monene na Congo. Amen. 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 Alobi lisusu esika Isabelle atelami ezali victoire ya mboka na biso ezali Amen. Amen. esika ye atelami ezali victoire ya mboka na biso ezali wana. Donc onction ya nkipa vita o bakufa avant bakimbangu onction wana ezongi fo nzambe accomplir yango wana papa mafuta atangelaki biso parole nyonso oyo nzambe alobi fo ezala accomplir. Amen. Il faut ekokisama royaume oyo il faut ekokisama na A B C D E T na suka. Amen. Soki ba F bazangi nzamba koluka ba F po ba kokisa royaume oyo. Soki ba Z bazangi nzamba koluka ba Z po ba ya kokisa royaume oyo ya Yesu na mabele. Alléluia, alléluia. Amen mama nanga Gloria. Donc tozala ba mama Gloria bazali. Donc nzambe faut compléter l'être très haut ya lobaki pour le Congo. Pour la délivrance ya Congo et kokisama. Faut ba lettre wana ezali biso ba tutoso ko compléter ba lettre wana. Yango wana ozomona ke ngai na lingaka bino mingi. Po nzambe asali na bino pe mingi. Oyo faut boya ko compléter yango na royaume. Yango na lobaki bato bazotika royaume baza komiyeba te pourquoi bazotika royaume. Soki moto ayebi royaume akotika royaume te. Akolelaka chaque jour. Ozomona. Donc tant maman mundemba pesi nga gâteau wana ba peso gâteau euti lola kitoko nengona mais c'est terrible to sepeli. Susi ozala susu na vie na biso. Pour qui pas vite à zongi, bah comme le tout va sepela, bah comme le va kembo na bango, pour ngana zomo na mwasi bah c'est clair na bilamba ya pembe. Na mwana zana mwana wana bomba ye mama wana, mais mwana wana bazolo balanga aza trésor, ah pour elo mosu selinga ke kimanga na yisabino lelo, oyebi na prison, alléluia. Amen. Na prison soki ba condamné yo nzambe asala gouvernement ya mukili comme son représentant na mabele foto e bagelo kwana ata gouvernement wana eza nzambe te mais tant que ça ko exercer na mabele Dieu travaille avec ça aussi hein. Soki ba condamné yo na gouvernement wana que oyibaki osalaki ata ba condamné yo injustice faut que nzambe a délié condamnation wana. Il faut nzambe a délié yango ndenga délié ki ya Pierre na apôtre Paul. Soki mutu ba condamné ye, soki akufi na kati ya prison, condamnation wana ekolanda il faut ba délié. Alors donc condamnation ya kipa vita na mona na ye ndenge Paul aza témoin alobi yo prophète Elinzesa yondo libéré bango. Amen. Mais ce qui a libéré bango ezali Jésus-Christ de Nazareth o azana kati nanga nde yaseni musala na ye. Amen. Na keli susu na likambo ya Jean-Pierre Mbemba. Ndeko moko to sambela na ça fait 4 ans. Alobaki biso nde na royaume to ko libérer Jean-Pierre Mbemba. Depuis 2017 royaume et monisamaki et atterri na mabele to sali ba célébration ya royaume ya Nzambe. Yangona pe to moni lelo yo Jean-Pierre Mbemba za libéré. Makamususu Nzamba osala na ye to komona ngo après c'est na ebisaki bino eza makamususu to kokoloba ngote. Makamususu to koloba te. To kotala Nzambe ndenge okokisa makamu na ye. Amen. Amen. Bon. Amen. Mwana moko ya muke ya mwasi atuni ngai. Quelle est ta relation entre Kipa Vita na yo ezali ndenge nini?
Atuni, quelle est ta relation entre Yona Kipavita, relation à Yona Yezandengenini? Entre parenthèses. Aza mona nangai, aza nani, aza koko nangai, aza nani, tochango entre parenthèses. Bon, Emmanuel était en train de prier à mon intérieur avec ma voix. Il dit que toutes choses soient restaurées. Il parlait à plusieurs fois. Amen, gloire à Dieu. Donc, on a yoki Emmanuel na kati na ngazo sambe la pena voix na ngai moko. Nazoka somla nzambe loko neso za la restaurer. Que toutes choses soient restaurées, restaurées. Emmanuel azo sambe. Nazoka na yebsa bino soki Emmanuel azo sambe na yoka kaye. Mais nazoka na voix na ngai loko la ngai moko nde nazo sambe. Amen. Amen. Bon, to continuer ce soir. Ah, vous avez le titre presque à monde de soki la sikoyo. Ezali Bokonzi ya David, le roi de la terre. Nazu yango na 6h21, le dimanche le 24 juin 2018. Nzambe alobi na ngai boye. Eli, pona nini oza ko travailler te? Banda ko travailler. Lakisa bango ke ngai nzambe na poni yo mokonzi ya mabele mobimba. Na kumisi nzambe na ngai oyo azali nyonso po na ngai mwana na ye. Kombo na yo ekumbama na likolo pe na se. Alléluia. Amen.